papa mwana na ngai oto botana ye mwana na bande ko invite botana emission na ngabo comprendre vraiment que na saki na respect mingi pa ya mama tsala mwana. Donc Claude Machala pour biso za émission vérité. Respect mingi pa ya papa ya mwana na nga Claude Machala na bande ko ninga kotanga kombo na ete pona ko bomba image na ye aza papa ya mwana na ko ko changer papa mususu te na bande ko ngai ba bimisi kombo na ye esali propre te sali même na ngai soni. Il faut aussi la gaga maloba ya coup sur coup hein. Chadar pas avec coup sur coup beti bazongsi. Na bengi ye le 19 wana le ezaki jeudi. To solo le avant le 19 to bengana ki abanda ko compliquer ngai parce que na tikaye penza. Makamba kota mona penza na tikaye. Mais na ko mona mona ke première. Oui, ngana zo recharge mona ngon 100% mais azana papa. Image je crois et ko bima quand même. Ndeko caméra sunganga i pardon penza. Benda moi image oyo na ebité soda pour mona awa le yango wapi yango awa place ba kobi papounet de vini donc papa ya vini c'est ça le 19 septembre na ernini na 15h wana na uti kozwa mwana na classe na bengiye to sololi a compliqué ngande auto se comprena kité quelques minutes après bande ko kande na expliquer na émission na ngai ngai na école na mwana to koti na kati ya taxi na mwana tanga kana mo deza ko mwana yango na eko zo appel ya mama cha na mwana na koki koko se la eli kambute tanga na lobi cha na mwana zali musicien ezali kombo ya ndakute c'est pas parce que na lobi cha na mwana ki na manqué respect non j'ai toujours eu de respect pour cet moment. Na respecta. Tobenga wera son papa wera son. Tete tobenga kofi olomi de papa kofite. Tobenga kanjibe pienajibe piena papa jibe pienate. Parce que na so se rappeler na sala émission na papa nyoka longo. Tant to sala émission yé na benga ke papa nyoka longo. Ndenga na bandobe na papa mbato. O sala émission na tuna émission papa nyoka longo na bengo papa nyoka longo bena benga ndi nepsinga de. O benga na papa nyoka longo te. Je suis un peu plus jeune. Je suis en train de faire des choses. Antonio Miala, moi on balie ou on a l'impression qu'on peut dire qu'arrive t'as l'angolais ça ouais. L'angola normalement c'est dans la palanca. La palanca. Le ban à tout l'angola, bah ils sont comme dans la palanca wana, sont comme dans Mathieu. Mathieu. Comme normalement à hôpital n'importe sanator. Hôpital sanator. Palanca. Oui ça bande. Comme hôpital sanator. Au commis wana, permet nous à ton bar n'absorbe Mathieu Zarawana. Bar Mathieu. Sauf comme là-bas Mathieu tu n'as l'air à Rua Jota. Rua Jota. Donc Jota comme Mathieu Jota. Dans ce tunica na rouage, batutu bayebi déjà agent César Moro Koto la palanca batutu bayebi agent César Moro Angola Express International Business. Bana Suisse, bana Belgique, bana Italie, bana Angleterre, numéro wana ezawana Londres. Oh non, sabi kaza mwana Angola, benga biso tokoya tokotinda biloko toza biloko to charger et ke na ba vacances a ozala très à l'aise na Luanda. Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Bon.
Oh, Thierry, je passe ni pour les hommes. C'est aussi sexy pour les femmes. Dans ces cas, on y va. Oh. Ok. N'oubliez pas, c'est Bindou Biu pour les enfants. Eh ben oui, dans ces cas, on y va. Hugues la Coiffe-Côté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon Sous-Bois. Salon Hugues la Coiffe-Côté. C'est aussi pour les femmes. Hugues la Coiffe-Côté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon Sous-Bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 0000 ou sur le www.huguelacoiffecote.com. Hugues la Coiffe-Côté, l'homme qui coiffe la ville. Salon Hugues la Coiffe-Côté, c'est vraiment sexy pour les femmes. Nous les hommes, on manque les mots. Pour les enfants, Pitou Piou, il dort. Trop de niquiniques. Chikicha, chikicha, cha-cha. Bana ya Dallas, bana ya Etats-Unis mobimba. DHL e na system ya buka lelo, lamba lelo. Bokota bokota, l'air est grave. DHL, garantie assurée. Naba primoko, nanu ezalate. Zinda kolina yo na Kinshasa, tona Afrique mobimba. Livraison à domicile, dans 3 jours. Samba Senga, bongo ya livraison. Bapos kutu ekosa, ekoma kimpiato. DHL, Omeki, Okangami. DHL, salamu mbongo na yo à 200%. DHL, Otindi mardi, Otindi mercredi, Otindi jeudi, Otindi lisusu mukolekoya. DHL, Duroyo, Enyati bangonyo soto. Pour tout contact, benga mwana mboka, Yale Financial Service. Situé sur l'adresse 2821 Brown Trail, Bedford, Texas. Pour tout contact, appelez au numéro 972-890-87-81. Service d'accueil assuré. Solution mon ami, toujours travaille sur la DHL. Donc, les alliés garantis, toujours lundi jusqu'à vendredi, vous avez votre colis, vous passez ici, toujours dans le carton, nous avons juste l'idée sur les cartons que nous avons. 3 jours, 4 jours, et combien de kishasa. Et qu'on compte jusqu'à 10 pounds. Au ton d'ici en haut, priez en assez, garantie 3 à 5 jours, et combien en haut sans problème. We're super excited to bring it to the Congolese community. We have 4 different sizes of boxes. It's reliable, fast service there within 3 days, and we have a really good competitive prize. Chez Yale Financial Services, solution et mon année. Descartes Construction et Yale. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeuble, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche. Au prix incroyable, pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous ne serez jamais déçu. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, plus 447-93-92-82-813 et appelez-nous pour Kinshasa, plus 243-89-91-56-86-2. Descartes Construction, Atozana Mbongo Moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import, Michelou Atlantic Shipping, et yeah. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te.
pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na côté na ba collé na bino na Kinshasa, bomitungi sa penzate. Plus, ba koya ko za collé tinanda. Pour tout contact, benga Michel Lucadi. Plus 1-508-371-6043 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243-89-551-3038. Michelou Atlantic Shipping. Yaboye. Bazuwapi. Tout ça là qui est là. Qu'est-ce qui se passe à Nya? Et comme on a niveau là-bas, les réseaux sociaux, okay, nous allons dans la balabala. Aya star a bossé qui aya star qui star nyon sera comme nyon sera salaki au kende ovana balabala olela pour na likambo ya mwana et pa chala mwana et comme ki non ndere nini au komana nwana pe et comme na poursuivre ba menace wana presque na enlèvement. Merci beaucoup Ndeko Roger. Yo je na banza oyebi dossier oyo bien. Soza parmi bato oyo bayebi dossier oyo depuis 2014-2015 ndenge bandaki pe ndeko Eliezer ayebi dossier oyo maître Tony Mwaba ayebi dossier oyo parce que yende azalaka avocat liboso oyo asungaka ngai na dossier oyo mais après ngamo ko na bengaka lisusu pona ko yebisa eke atika talaka motema bo mama otalika te za famille totika tokene na makambo wana te oyo kutu ya mikole uti koleka tango tokendaki na ba avocat na kuna na parquet kuna ya Gombe kuna a rappelaki ba avocat yango ke ngamo tunazalaka premier avocat na dossier oyo ngam tunazalaki nango mais ye moko ya kali su son vert nga pona koyebisa ngai ke natika toluka kimia na ndenge ya bo famille et tout na koloba na batu mingi ke par rapport mbote nan na bandeko o baza kolanda ngai mbote vraiment surtout na ba maman avant nanu ko jije to koloba bolanda ngai malamu bolanda ngai pe na motema ya kibo mama même au bazali ba jeune mingi peki motema bo moto bon na ki motema pe ya ki bo moto même au bazali ba jeune toza pe na bande ko msu baza toza na bango ba age moko me baza pe ba maman baza pe kaka na motema ya bo maman donc balanda ngai penza na vision na image nanu ya bo maman nanu mama oya za na souci ya avenir ya mwana na ye ya bonheur ya mwana na ye mikole uti koleka na zwa ki likama moko o na kutana ki nango na relata ki ango vraiment malamu malamu te po yebika ke ezalaki euti ko salama donc donc nazalaki na ona be emotion donc outi na likambu moko boye oyemba la moko na television et tout ezalaki te ke na lali pongi après na zui ba idée ya makambu o na koki koloba na emission nde lobby na ngona e koloba te donc emission wana bozolanda o bomona ki na lobaki na denosaki na lobby yango lisusu koyo na denosaki ba menace o na banda kozwa banda kala tangu na zolo ba banda kala j'ai des témoins o bazali pe lelo ba koki koya ko témoigner j'ai des témoins comme Eliezer Tambwe Mwamba oyo azali honorable na biso lelo ye azali azalaki na contenu nyonso tu ya ba image ya ba video ya ba photo ya ba menace o na banda kozwa kala oyo bino ta mususu boyebi lelo te nazala ba temo lokola yo rojo azali wana na kotanga kombo ya ndeko na biso ko, ya mwasi te oyo azalaka na bino pe na Kongo mikili azalaka pe na CCTV ye pe azalaki wana oyo pe soki lelo ke motema na ye pe kozala ya malamu aya kotemoane na verite oyo ngai nazolobe kozala malamu mingi po ezalaka ate ke ngai nde moto nazoloba na monoko e video wana bomonaki nasalaki yango justement ntango nauti kozala menace ntango nauti kozala koluka koenleve ngai kosala ngai mabe nde bomonaki nasalaki video wana e j'étais pas seule j'étais avec mon fils. J'étais avec mon fils après na yaki ko benga maman tant na monaki ke vraiment e komi ko kende mabende na benga ki maman ya kambangu nda yaki ko sunga ngai ne sika ya passe on na outa ki na kutana nango
Et ça là qui j'ai dit, il y a les 19. Nakobanda pendant les bandes de bande konanga. Avant la bande nan na likambuya jeudi il y a les 19. Na bande nan na likambuya jeudi il y a les 19 et nakozonga na ba photo oyo moni wana na mikanda oyo moni wana na expliquer bande ko malamu ba comprendre likama oyo elinga ile le uti wapi pourquoi le lo na jui courage to makasi ya ko dénoncer likambuya ngo ya koloba yango pourquoi avant na sala ki yango te ba ko comprendre. Jeudi il y a les 19 septembre, na kende kozwa mwana na classe ndenge mama nyoso tu a kenda kozwa mwana na classe ndeko oyo azali na caméra vraiment sunganga e makasi ke ba image oyo na kota kuna na kati ya caméra na kende kozwa mwana tozali na ane oyo bana bazotanga ane oyo bana bazotanga nga na moni pe yangai pe il faut atanga akende classe a passer première mais na moni papa a bougé te na meki ko benga papa ya mwana na nga ona bota na ye mwana oyo aza mobali na ngai te aza nde papa ya mwana na ngai parce que nga na vi na nga na bota kaka mwana moko bandeko na nga oyo bozolanda ngai boyeba lelo oyo bozoyoka lelo bato bazoleka bazofinga bazoloba parce que bapesi bango 50-20 dollars natikala kozala na bana mibale na vi na nga te naza na mwa bana misato te 4 te naza na mwana moko oyo ya mobali na bota na vie na ngai ki oyo akokokisa na mikoleko ya 6 ans na ju na bengi papa ya mwana na bisi bana babandi classe tala boy na mwana nani papa mwana na ngai oyo bota na ye mwana na bande ko evite bota na mission na nga bo comprendre vraiment que na saki na respect mingi pa ya mama tala mwana. Donc Claude Machala pour biso za émission vérité. J'espère mingi pa ya papa ya mwana na Claude Machala na bande ko ninga kotanga kombo na ete pona ko bomba image na ye aza papa ya mwana na ko ko changer papa mususu te na bande ko ngai ba bimisi kombo na ye esali propre te esali même ye na ngai soni. Il faut ça la kaka maloba ya kusirku chadari pa be kusirku beti bazongisi. Na bengi ye le 19 wana le ezaki jeudi. Solo le avant les 19 to bengana ki abanda ko compliquer ngai parce que na tikaye penza makambo ko to mona penza na tikaye mais na ko mona mona ke première oui nga na zo recharge mona ngon 100% mais azana papa pourquoi na landara so so papa pe se lokote parce que na zo ba appel ba conseil ya batu ya minene ya mikolo pe na ko lobango awa kana mingi te wayebisa ngai tika mais na tel mona passé première quand même. Au lieu bande ko tsanga pression zo mona zo mona zo pena no charge mona ngo tota na ndenge ko sala na benge to sololi andimi okay sali combien na pesi ba explication nyo so tu ndenge ba komaki na kati ya mikanda ya kelasi ya mwana na pesi mukolo oto yo kana kia sala eloko akomi ko compliquer nga ya komi ko memanga e gauche droite nga na hebi c'est bon lokola yo komi ko memanga na ndelo wana problème ezate nga mona si ya bandi classe ngai nazo ya esika yo zali comme ça lokola yo mesana o mesana deja na komena senga o sala o yo ko iko sala parce que ngana ko iko ndi makate a chaque fois pour o sala te ya moi ya mukie na motema kaka ya te ya mukie ya bo papa il faut toujours o sala nga ba chantage il faut toujours o compliquer nga o swe sa mutu na ngai na ye ko benga ye na 15h le 19 ndinga na lobaki nazo la kisengo boko limbisa ngai telefone na nga peza lisusu na moi problème moi na koisa ki yango mais image je crois et ko bima quand même ndeko caméra sunga ngai pardon penza benda moi image oyo na ebite soda boko mona awa le yango wapi yango awa place ba kobi papounet de vini donc papa ya vini. C'est ça, le 19 septembre. Le 19 septembre, na Ernini, na 15h. Wana na uti kozwa mwana na classe. Na bengiye to sololi, a compliqué ngande o to se comprena kite. Quelques minutes après, bande koka ande na explique na émission na ngai. Ngai na école na mwana, to koti na kati ya taxi na mwana. Mwana tanga na mwana za mwana. Yango, na ye kozwa appel ya mama tia na mwana na koki, koko se la eli kambute. Tant on a lobby tchalamona zali musicien et zali combo ya ndakute, c'est pas parce que la lobby tchalamona qui n'a manqué respect. Non, j'ai toujours eu de respect pour cette maman. La respect à la maman. Tu bien à papa ou la son. Tu bien à ouer à son papa ou la son. Tu bien à kofi au long de papa kofi te.
to ben arrangé bien papa jibe bien parce que nazo se rappeler na sala émission na papa nyoka longo tant to sala émission hier na ben arrangé papa nyoka longo ndenga na bandobe na papa mbere to sala émission na tuna na émission papa nyoka longo na bengo papa nyoka longo bien na bengo ndenga na tsinga te o ben na papa nyoka longo te ndenga nyoka longo ben na nyoka longo poni ni azasta azasta bozo sala émission ko ben na papa nyoka longo te papa Michael Jackson c'est ça. C'est pour ça que j'avais dit ça à moi, parce que ça combiné à côté, ça combiné à Yassine. Il y a un peu de temps, et après, il y a un peu de temps, papa y a un peu de temps, il y a un peu de numéro, il y a un peu de temps, il y a un numéro bien. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Tu peux changer, c'est ça, on peut changer. Tu es dans la date, pardon. Tu peux changer, mais tu peux changer, c'est ça qui peut changer. Voilà, au moins les 19, il y a un mot, appel entraînant. Les 19, il y a 15h58. Même heure. Même heure. Donc, 3 minutes après que solo nangana papa ya mona nangana papa Claude, à Bengingaï. Donc, on a 2 minutes et quelques. To solo là, na y a 2 fois. Parce que le lendemain, on a Bengingaï le souci. Na y a mis téléphone. Parce que Zambala, il y a un mot, il y a un mot, il y a un téléphone. Il y a un mot, il y a un mot. Et ça m'a dit que j'ai téléphone. 2 minutes et quelques secondes. Il y a 3 minutes. Tu m'as dit que maman Boni, boutique à ma tata, yon a papa Claude, boutique à ma cambouana, te, kobenda na karobenda na karolandana. Il y a un andap ou nazan a besoin d'auto solula, na kimia, ngaï moko touro, il faut na luka solution ya ma cambouana. Parce que m'a dit que j'ai na maman. Tant on a déjà que. Tokutanaka. Tant que solo ne pas de maman, tu n'as pas de maman, tu n'as pas de casino, na n'as pas de maman. Rompre qui ne m'a pas de maman. Il y a un tokutana. Na bandi koya. Il fallait que tu aies un casino. Na longwe ka mon désir, pour que tu aies un commandement. Na longwe mon désir, na bandi ko kende. A rappelé que tu as un casino. Tokutana. Wana. Na supe, na ebi si kaka taxi, kaka taxi, ou kaka chauffeur, a ko témoigner. To sala ki nena kas nese papa to ki na o komondino ba benga to ki na super voiture taxi mena za ki na bona to ki sans le kanisa ba bena mutema to komi na o komondino to komi na o komondino wana na to ki jeune fimo ko ko ma oui mama a déplacer ki a yebi singa iso ki oyé o vanda o zela e azali ko ya o kota na kacha mpango o zela. Angana ebise mwana kokota na kacha lupango tena kufira na zela libanda na ebi bete loni ebise ngana kota te parce que na zaki pe na idea mabete makanisa mabete na ubika ke na kota tena kufira na zela libanda la jeune fille a insisté bi aya nyanga na ebi yo bien kota na kacha lupango ko vanda boye eza malamu te wana ezaki na papa moko mibale ya lupango oyo ekangami na bango ya sécurité moko je crois na moko mususu azaki ka muninga ya sécurité na zaki na mwana na maboko ya mukie ba vanda ki wana tango yozo insisté ba papa wana ba vanda ki soki nazo kosa ba benga cameraman akende bango ba benga na kote na bango ke ko filmer bisika makambo le kaki azo ba témoignage ba na insisté pe pa fuir na ke moi na kota ezate parce que moi na bande de ako déranger nga téléphone na beta ba jena téléphone na ese no biso to vandi di banda eko bimsa de kit ya plastique atel biso na vandi. Esprit moko ebisinga te na vanda te na vanda mwa muke na eko ebenga jeune fille na maman biso to déplacer nango soki maman ye e bongo bo benga nga na zonga ebisinga te ya ni ako kende te maman ze aza deja na nzela azo ya nga lebise te na ke musika te na ke kaka awa na kalu fungula polisi moko ezalaka mupanzi ya boye ya kalu fungula na ke kaka awa na kalu fungula nazo umele te nazo tika kaka dosye moko wana e bongo na zonga. Insisté à la coquine de maman, ça déjà pembeni, ce coquille à cosilica, a commis déjà pembeni, a bengi de sous, tchala moi à la téléphone. Tant baso sur la la ébi marabaso sur la télé, n'a zo soka, oh y'a zébis, n'a pas zon n'a vand, n'a bia. On n'a vand dans la carte, la voiture, la kitcha, t'es la kinga, n'a le monde à la kitna bi, ou t'en vand dans la voiture, n'a vu. Le quoi vina, ma l'eau de canjou, n'a vand dans la carte, voiture, n'a vand dans la kitcha, le bosso chauffeur. Moi, je vais vous montrer le téléphone. Je vais vous montrer la vidéo sur Internet. Je vais vous montrer la vidéo. Je vais vous montrer la vidéo. Je vais vous montrer la vidéo. Je vais vous montrer la vidéo.
tant que je peux payer 3 mètres en ciment. Chauffeur, mon chauffeur, on a bien César. Je suis un garde corps, mon coeur, mon coeur, mon coeur, parce que naebi barumi balé moko anande azalara neti aya nenenge ya mabé wana kiti ayi place nga na fandaki na koto na mpandi na telemi ya koti mtuto bandi ko soko ngai na yeba mama ani ni su ni kini kaka makambwana to bandi so nga na bandi ko ke le tanga le to zo solo la maître moko azalaki wana wana kutu nga na naebi kutu teke bazala bonso ba maître so ya pepper de son naebi na maître bazali ni sato. Moko azalaki wana abandi maman. Wana na yo tambu saka kombo ya vie soki ni yebi te ke vie za mutu munene. Vie za mutu munene na pe. Eh vie na lobi boye. Oza mwana nchangu mwana njili. Oyebi yo bien ke jibe service. Eza agence ya mwana njili mwana changu. Me ozo sazade otina ba koli na ba chance moko boye. On a un jean, on a Saint-Thérèse, JB Service, on a un confinement. Oh, tu dis, 10 ans, c'est commis. Et puis, les gens ont fait un lit pour commenter, Maramoko. Papa, ni les gens voulaient laisser. Donc, c'est moi qui m'a cassé. JB Service, et ça, caca, on est qui s'achète. Mais ça, ce soir. Ah, nous avons un couillé, mais ça, il y a un bimba. JB Service, ce qu'on a dans Brazzaville. Et ça, quand il y a Braza, pour ne pas avoir un tabulo, pour ne pas avoir un Brazzaville. Précisément, et ça, à côté, il y a l'aéroport, il y a Maya Maya. Derrière, mon cousin, il y a football. Mon dignité. Maman dignité. A Yenzila, mon cousin. Maman dit. Oui, na entra mon abilo ko to ko ma elobi. La coiffe y côté. Papa na Kerouane, éternel Kenaya. Kanda, taba, y côté. Sensi. Nganda taba. Fenemene. Nganda taba. Che Hugues la coiffe y côté. Papa na Kerouane, éternel Kenaya. Tabaïkate. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Tabaïkate. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikoté. Tabaïkate. 01 41 55 0000. Tabaïkate. Takas. Perdre maman rappelle la maladie malobane na bi aza mutu munene na pe perdre so za ki mutu munene adinga ka se respecter adinga ka za responsable adinga sala makambo azo sala te donc bino ndinga ko za na système na bino esa ya ko mena sakaka ka ba pengo ko sala na bandis ko ko répondre ce qui maître wana mais non non na ngazo a moi rectification mon OK avant yo o kutana na batwana pour le bien mo kutana kati ya bango mais déjà par prudence au bien avocat non tant na lingita wa insister na kutana kati ya bango na boyi to vandi libanda tant to vandi libanda na yese kina déplacer na kene place na nganda kene soki na nini na kalufungu la kalufungu la kutu te komonika so on wo ko ma food market ko ma bonanga mbona loko moko na police basali wana ya sikawana. Eh, na ngaki na kende wana ye insister le biteke tikala kaka mama aso ya deja tamu tiko na koti na kata voiture merci osunga na yeko benga na yemite suki na koyoko tanga kumo te ye ifo uzo ena reserve parce que te ye ye pe aza avokanante te ye aza maître aza magistrat aza magistrat pardon ye apesa mo conseil ye apesa mo conseil suki abenda nini omoni karatala ba apen denge la ndani omoni denge la ndani omoni le 19 ans, on a papa. Oyo, il y a papa Avini, oyo, il y a maman Tchalamona, oyo, il y a mamie, oyo, il y a magistrat. Moi, je ne suis pas papa, je ne suis pas magistrat. Nakala R.
Ezali magistrat. Donc après Saint-Esprit, n'a pas de côté. Parce que on a Zaki pe non avocat. On a pas Zaki non avocat. Magistrat de Ebisinga ke kokota te vanda libanda. Ce qui a besoin de solo, on a yo zele libanda. N'a vanda libanda. Tam le on a magistrat le bon on a bité, on a vanda na kit, on a vanda na carte voiture, on a côté. Tam suko maître on a sécurité comme koloba, comme koloba ce comme loba mabe. La souffrance d'amour, il est grand temps que et locaux émettent et ça qu'on mette fin à ça. Solution morose à la trouver à l'amiable pour battre belé. Je reprends battre belé parce qu'on s'est rendu fatigué n'a zawana et ça va tout moro bouillé. Bah, il y a une négociation fatigué foukama foukame la kabila pèse en pouvoir t tout qui n'a l'élection les boussoirs pour conditionnel et ça qui kabila ont autant à été comme président. Agne tout le tant que je suis là, je ne sais pas si le trafic de fiancés est en train de se blesser si les gens sont insultés. Donc, tu es en état de droit. Tu es en état de droit, tu es en état de droit. Donc, si tu es sali, tu es en train de se nga ana eko sala crime mokote bino mutu bobengi ngai mbala moko metra na eko loba ke yozo finga kabila yobite kai kabila mutaza mukondi na katya mbo ona olo beza maloba na o pesa ngona eza maloba ya lokutate parce que na yebi ke tamu na koke no samba na koloba kama kambo ele kaki parce que na ko bakisate po bango pe bazana maloba koloba nga na ko ya bakisate po e banda ke akosa ki place bo ya bakisa ki place bo te to bandi ko sa discussion na ebite ke kablande mutu azo dirije mbongo nga di ko dirije mbongo ngona e ko mse papa wana okosi to bandi ko sa la sponga discussion na maître na e ay ko mse nga ke yo ofingi kabila zero ko mona ofinga se papa nga na fingi kabila te pena ko kisko na zoni si maloba na ye pona boye ba ke no kosi na nga nga na fingi kabila na e ko mse papa nga na fingi kabila te na zoni si ne maloba o yo lobi na fingi kabila te pona ye biso ke na fingi kabila te na za kana relation ya malamu na Saidi kabila o azali leki ya president kabila donc jamais na ko finga kabila ndeti ko moko azala ki wana ayeko bimisa telephone o ngape na kanga ba photo na Saidi kabila bimisi fu ba telephone na bando la kisanga siko ba photo ba kanga na Saidi na biso so kanga ba photo na Saidi wana za problem na yo mais ngai na fingi kabila te parce que na za na ba relation ya malamu na solo la bien na Saidi nya ko luba na yebongo maître sikoyo o azala ki mpanzi wana garde ko atala mwana yeko insiste ani atika makambo wana atika makambo kuswana yaka okota na kacha lupangu bosolo na name tam siko maître ayeko senga ngana kota na kacha lupangu tam mo maître na bande ko sala net ma roma lok makamba malamu te et pe singa pe kandat nga pe na komi ko répondre ayeko senga yaka to kota na kacha lupangu mère azana lupangu bosolo na kacha lupangu mo lepse maître na kota te pardon penza limbi sanga na kota te so mama azana beso to solo abima ye moko libanda awa ayato sumu parce que tant abenga ki ngali et sala ki te ka bengi na ba maître ko ba ye combinaison donc bino ko benga nga popo bengi na ba maître ko osala ngai mabe na ebi si na kokota na kacha lupango te na boy kokota na kacha lupango ayako ebi sanga bo ani akota kasi na kacha ya vatu to luka ta place moko ya kalme to longwa awa to longwa place to sala ki obango ba bengi sakinga poto luka place a kalme to vana ko batu ba komi ko ya batu siko ba komi ko ya ebele batu deja ba sala ki mamke oyo ba kangama na bango batu siko ba komi ko ya na ndenge ya ebele na ebi se jamais na kokota te lokwa pe masika ebi se nga kokota te na ebi se na kokota na kacha lupango te na kokota pe na kacha vatu te na koteme makaka awa soki mama azana besoin to solola abima ato solola libanda
et pour ça on roule bah maître Moussousou donc on a le bah sécurité maître Moussousou il y a garde corps sur la terre moi là et quoi on a déjà garde corps on a Moussousou déjà on a déjà tout comme on était déjà bandaka mais vieux on a Moussousou garde corps même Moussousou on a hier ça va bien maître on a hier a bandit pour brutaliser ngai on a la moine Maître à Pomba, c'est la sécurité. Parce que c'est la Mundouki. Je crois que c'est la police. Parce que c'est la Mundouki. Aïe, on a dit qu'on brutalisait. On a dit qu'on brutalisait. On a dit qu'on soit en aïe. On a dit qu'on discutait ce qu'on a dans le maître. On a dit que c'est papa, on s'en a mis de l'autre côté dans l'état des droits. Au moins, il s'est joué pour qu'on a menacé. Et si elle est qui, la minute, on a bombé le soupe. On a bombé trop, on a vendu, on a bombé trop. Je préfère écouter ceux qui recommandent à l'internet, ceux qui recommandent à la télévision, les journalistes, les gens qui filment, ils ont les cas. Je préfère. Et ça, je suis bon. Témoin, je suis bon. Parce que je suis bon. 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 Je suis journaliste Je RFU. Je sais pas si je suis bon. Major a eu envers ma maman, matin la dip na kimia token. Kota la dip, ah, pas bon passé, major pa yeba ke note. Kota la dip token, c'est papa major non matate. Tant on a eu mon ake, comme yaba policier, ba ye, et l'homme yaba maître, n'a pas kota la kata n'a pas eu son maman téléphone à ben maman psy net fumi. Yaka siko zo moto yaka, salamba. A eu son moto, les tasses vont naïna freiner non ma baba policier wana. Na boi ko kende mo na ka bandi ko le na zuka telephone na boka mo na koti ta kata saki na komi ko resister na ba policier donc nyon so wana na présence ya mwana mwana zo na présence ya mwana na nga za ya ko zoka awa na zo bisabino o ya za mama za père de famille za mère de famille tous o mwana ba kambo nyon so toze o le kaka o zo le ka o mwana na nga e bien ko nyon so tu na mutuna e mo ku da sala ka ke na zo ba re na ko sa ko sa e mais on a besoin d'expliquer à vous ce qui est allé que donc on a dit que maman a torturé oui c'est pour la nuit qu'on exposait moi la tête ce qui est allé que n'a pas moi la femme c'est à PC micro tu le demandes c'est mon vini dis moi ce qui s'était passé quand vous étiez allé chez papa Claude à quoi il y a A à Z parce que nous t'as expliqué qu'il est qui n'a pas eu tant ouais qui petit sur les alliés tant ouais qui avant la soirée à Dieu bah qui n'est pas son bloc de bande à expliquer une autre type de bande
ne parle pas de la vie, ni ma camine, ni le kaki, pour venir à la vie, ni la vie, ni la vie, ni la vie, ni la vie. Donc, aïe, bien, goma, la, la, cause, le monde, le capitaine, le monde, moi, la gaza, le loco, la gaza, tout parce que, n'a pas brutalité, ou la brutalité, ou la haute, ou soit qui a soca qui a, non, la c'est dans un coup, soca, a, soca, a. La police, elle, même si la police, non, bah, t'es l'état, la peine, à maman, l'état, maman, y a, on a peine, si, bah, bon, le col, la bino, bon, mais, bien, on a mis, faut, on a été. Na kozali susu kimiate toki ni ngona ni fobulo mbi bo meme ona zwimba la moko na longwe place na zaki na telemi na prince ta ona telemi na prince za lokwa na kaninze la tiba to le kalisote ba voiture suko komo ya et telemi ba to suko ba yeba tondi ba to jaba zaki bele ba esko ba tondi tala ko kangi prince to ba lika ba luka ba longola ba voiture ba ngolika e kanga ma wane sika wana soko boza na moyen soda na biso. Ok, on a un micro baladeur. A tout n'a pas tout, on a un micro, surtout dans le pan où on est ma voisine. Pour boire le loup en cas. La canguine, là, ma voiture est le côté de la ville en côté. Le temps, maman, y a tant, maman, y a comme ça. Mala, mon policier, mon co, Azaki, n'a pas de doute. Il y a garde quand on a dit, bon, quand on appelle chauffeur. Moi, dans la carte à voiture, bon, quand on appelle chauffeur. Bah, je contacte un chauffeur. Bah, qui dit chauffeur dans la carte à voiture. Voilà, moi, quand je viens à Kiti, à Bandi Kolela, Azaki n'a téléphone à Bandi Kolela. Quand à Bandi Kolela, parce que n'a pas ce téléphone est distrait, rien moins d'amener dans un sac dans un sac dans une en Abimi, moi, n'a banda Kolela, n'a n'engue à Mouquette, n'a eu pas n'a eu pas le souci de passer ma casse à ma campoute de Kate, mais passer à Kolela, moi, n'a n'engue à Bandi Kolela. Maman, arrête, maman, viens, on part, donc moi, n'a Bandi Kolela. Voilà, moi, quand policier, moi, a eu pour tal, n'a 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 mais oh, Annette. Parce que Zaki, après, comment il y a 18h? Oh, Annette! Mais Annette, il y a un mot de ce zone, il y a un salon. Quand tu es là, tu voiture, major, il y a un salon. Ah, non, on est là, on est là, on est là, on est là, je jure devant Dieu. On est là, on est là, on est là, on est là, on est là. Major, il y a un salon, on est là, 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 lobby, il faut que le comporter dans mon pays. Parce que les magistrats sont major. Major, il y a un bureau qui est à 9h, il y a un bureau magistrat qui est là. Il faut porter dans le plateau. Il faut porter dans le plateau. Donc, ceux qui sont là, ils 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 sont là, major avec au bon de langa à Niako. Tata on va voir mon major au bon de langa. Maître on a comme susu a comme il consilica. Mais bino bosso au bon de la haine n'engue ni bisso tobe ni bino boya bokangae. Bino boko mille susu au bon de la haine pour nani. Ngas kota on a occupé ma bango par comme que bango major au bon de langa bino bon. Ah après le quoi n'a zan a raison n'anga n'a salé loko ma bête n'a voti capete. Major a voti na voiture la bino bino major on a boké n'était la bandi ko discuter na. Viewana ou avant-hier qu'on le met major maître wana mais c'est pas bon de l'engater pas bon de l'engater dans n'engagez ni soyez pas bon de l'engager parce que ma monique na sale loco ma bête ma monique na zai mousson n'ayez pas bon habit bon le quoi habit bon n'ayez pas bon bon mangai le quoi habit bon n'ayez pas bon n'engager ma bête aucun insulté bon ça la score bon n'ayez pas bon voilà mon co hier papa est venu Claude ayez pas bon major ta ma monique ma cambre comme il m'a bé ayez pas ta ma monique comme il m'a bé. Bah journaliste, bah comme il y a, papa on est RFI et tout. Aïe, quand ben un major y est moko. Aïe, si major salato au longola, et wana akende. Aïe, si major major salato au longola, et wana major a bengi na bisou mpandi. Ani atana on a outi ko solo na Claude. Azo a insisté, azo koutou na souci, na azo a ko insisté ke na longolo awa na moine. Aïe, star, toko s'éterniser, on a te, parce que c'est ça événement où yo. Surtout but au vent de la pena awa et au sera la pena qui tout ça date deux jours dans cette émission au Anista na na ni na zone qui s'appelle et on se pour du surtout l'histoire surtout de tenir tout ça les lelo lelo ils ont pas pour tout mettre fin na bloco Claude machala et c'est nous avoir responsabilité na yo bien sûr le bon moyen bien côté na c'est papa na yé bien loco mon côté. Ndena poko na ngona yeko kende papa. Papa sikuwa yeko bete na ngali solo penza bien kebabimaka azalaki manager na yebo na bo.
tant papa est ici na bon na bino na koti ka bon tena ko benga ye aye na benga ye to vandi to sololi na tuni na biso mais yo za marié ndengeni yo ibisanga teke ozala ka mari aseki ko seka son ndenge mubala za kake oye ko découvrir le ko moko oye ba kite nde ye moko papa vine ko ibisanga wi na za marié na ibisaki o te pona bandai ko banga on dit mangaite oboya nga yango na bombela ki na ipsa ki ote mais moi si nanga za ki na Afrique du Sud na bana mais bakoma awa bavana na GB aza asala kana ye aza wala chala mwana bota na ye bana non wana ya ebisi nga kaka moi si na ye azala ki na Afrique du Sud na Afrique du Sud mais aya Kinshasa avana na GB na bana babota bana 4 a expliquer nga siko vi na ye ndenge zali mais atangela nga kombo ya chala mwana te tango na zolo batia la mona na boni boye koloba lisusu o bozo ba micro ba pesi bino ba $20 ba $10 na likambo boyebite a manke mama a manke mama non eza kombo ya scène kombo ya scène to le gastar eza kombo bon papa mike Jackson azala raté ndenga ka oti koloba yo moko papa papa a vini a bandi ko expliquer nga tango bandi ko expliquer nga ne ko yo ka tango na yo ke ne ko mona ke déjà principe on a la bande à colobaki na kobi bana homme marié te na koisi yango na yoko regretter mais au regretter osa déjà na position moko déjà de faiblesse osa na position moko déjà oyo oyebi soutenir ndenge nini ya kosala na yoko solana papa mwana ngai na ndenge ya kimukola nipse winga na ndenge toza na biso melokolo osa homme osa na mwasi na yo vraiment ngana ko lingana ngai toza lisu mwasi na mbalite parce que ngai na lobaki na koyeko bimana homme marié na boya eloko wana makasi na boya yango Roger na boya ka yango makasi mibali nyonso tuba yako linganga bayebi so ezaka ke kokoma na mbongo mibala mbongo balinganga ndenge nyonso to bele pe na boya bango po bazala ba marié na yebi se kinga na lobaki na vina nga na kolinga lisusu mobali oyo aza marié parce que eme mangesi ka mokote yo za marié nga na koyeko ya na bakisa malisu na kati te pona moni deja place na nga eloko onga na kozona kati wala za te deja na solo ne bon abse mais non to vanda nga na garder na nga zemi na kobota soki na boti mwana to vanda na biso bien mais nga na mosi na mbale ko simba lisusu te yo sala vi na nga pena sala vi na ngai to yo kana bongo to vanda pe nga pena sala vi na ngai na bande na ko sala vi na nga ta vanda bota tango na yeko bota na bande pe ko sala vi na ngai Claude peut a continuer la vie na yeto tikani to tikali kaka ko solola na téléphone normal sans problème tant que to komo solola normal to ko banda ku siko ko zo ba e compréhension mona e ko mona inane deux ans to bandi ba e compréhension ba problème e ko banda biso ba menace e ko banda ba menace yo banda kala bande ko ngai so na lo biango lelo na sana batu ba témoin o ba yebi dossier o malamu e banda kala bozalaka na numéro ande ko Eliezer bo benge na téléphone iye kutazana ba vidéo oyo ezalaka efalaka ya publier ba menace ya liboso oke nga kutunde anya mutu na bonde la ya après tango na yeko mona keno azaka papa mona na bonde na yebisa kete nde ko Eliezer tika to bongisi deja kande na yebisa maître Tony Botika azaka papa mona nga mutu na bonde la bango po ba vidéo na ba photo bi matia ba menace ya liboso ma absence na yo ba lever nga ba nalo beza enlèvement oui bazwanga mwana bakenda na mwana nazoni nga relaxa photo o ya mwana mingi te parce que c'est mon fils je l'aime beaucoup donc il faut na protéger mwana ngai omona ki bomona ki déjà roja le ki saki yango ndam o ya zoki pena miso o ma bia la yo moko vraiment ko luka o sala ba insert ya ba bloko o yo vezoro na ba yoko swangai mwana kena pantot unalo ba 3 jours presque 3 jours parce que 3e jour nde ba yoko zong sina nga mwana tango ba yoko swanga mwana na bandi ko lela mwana ngai na bandi ko lela mwana nga na bandi ko luka mwana na bandi ko sala Claude pression na bandi première jour na sala pression lek na nga mutapesa nga voiture pendant 2 jours apesa nga voiture na pendant 3 jours na tie essence la la epa na ngai mwana na sala zona kishasa na liboso kuna ilala epa na ngai mwana wana chauffeur bando tambu sangai abando azape karati lolo to koki kutu na yete mwa na bandi kolela na bandi kolela na bandi kolela na yeko benga papa Molière na benga papa Molière yango na lobaka batu msubo mwana ba maramsu ele kakana ba television o ba filme mutu aleki boy ba filme ba kange mutu boy na ebite paske ba maraka msu supeza li o ba lobaka te balo barate ba bomba kana boy na ngape papa Molière ya ko sela nga mission
na benga papa mon lier na expliquer mais aider nga na likambote abino nga na solo la kabia na bango na koyo kokota makambu oyo te mabe ya ngwana soki e comme isko lika ma avantage otiki mama na nani papa Claude machallah na koyo kokota makambu oyo te nde ko leser ndanzi maka kosunga ngai martyr na pese mbote bisika zali mwana mkolo pong nini yango tangu mwana na ngai ba eko zwa ye sali 3e jour na sali bango siko menace na bibolo ko abino bo zwinga mwana na makasi parce que ngana pesi bino consentement na ngate bozwa mwana ngana okene na tribunal na zo porter plainte comme ça boko yako tike na ngana mwana na tribunal tangu ba yo ki bongo ba eko benga ngabu na zo mwana na kitambo na magazin kitambo photo ngo ana oyo bango bakenda na mwana ngam tuna kanga photo te bango mtu bakangisa afu bakanga mwana photo bachango na kacha dossier bakengala mwana bango lefanga mwana bande kuna ngata bino moku ata bino moku ata kutu poka kana za soki na za ki star na za mtu na yebana donc il faut kaka donc na accepter nyo so tu na bomba kaka nyo so tu mwana yako kende 3e jour ba yako benga ngato zali na kitambo magasin yaka na yako ya na yako mwana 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 kutu na mwana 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 konzi po mwana nga seru wana mwana nga lia fufu to bate la kulia nae ae alia fufu nini tina age ya 4 ans to bate la ngu abana ba waya yeba seka kulia mwana bango mwako ba kenda na mwana kuna ba mwana waza share alia kashi $20 chaque jour nga efsi bango boye ba kite na yako rekipere mwana toke na epe na mama na chauffeur na yako zwa mwana na sidike li bango makasi tango na yako zwa mwana na yako kende epa ya avoka na nga na yako explique avoka na ngai wana deja maître Tony na yebisa ki deja tika makambo na yako zwa siko ya avoka mususu maître Kabasele na kepa na explique na explique na explique yebisa ngate il faut to luka to protéger mwana il faut to luka ba pesa yo garde ya mwana yo zala na garde ya mwana na mikanda comme ça. Même si papa n'a pas sali ndenge nyoso to luka zwa ya kozana droit ya kozwa ete parce que yone muto sana garde ya mwana il faut pas peso garde exclusif bon bino boebi ba français bandiko na ngai soki na lobby mabe bobongisi nga kaka ba peso garde ya mwana ya libela yondo za na mwana toke tribunal nga na kena tribunal na ede kena zwa garde mobimba ya mwana toke to koti si dossier et tout na ye kozonga aye ko benga nga lisusu akosi kosi nga abonde ninga ko sala bongo te na ye kotika tango na ye ko benga lisusu me deuxième maître avocat maître tika na ma kambongo to tika na biso maître avocat zo benga yo yakana no na bureau na se maître ni lisusu yakana bureau na ye na bureau maître ye ko bimisela nga yi kanda o bango na buru na bango ba kanisa ki ke ndenga nga na ke ko zo garde mwana yi ba repesa nga yi passe alimentaire ya ba million maître ye ko bimisela nga photo oyo ya mwana papa na sila kama ina makila na kukate eloko pesa nga makasi ke lelo nga ina banda ko telemela likambo oyo eza video mwana na ngai video oui tangu na yoko muna photo toza eta tambu zo ya tandambu botala ka photo eh omunye eh elongite tozipe longi mwana ti faut protéger mwana na yako mwana photo oyo oh video bango ba yeda ngo epa ya avocat nga ba tiango na kati ya dossier na dossier wana ba komike ngai na zali mama irresponsable il faut ba pesa garde à mwana epa papa na ye mais entre temps ta la place ba kenda ko vente sa mwana pendant 3 jours na mai soki ya makelele na se wana epa ya oncle moko avana kawana na mai ya makelele na se tala ndako yo moko moninda kwa ngonga kuna mona kande photo ya mobimba ya clair kuna photo ya eza en couleur te mwana na kende ko vanda kuna mwana sala 2 jours alia kate po biloko baba ndako pesa ya kokai ko liango te po alia kangote ke ba pesa papa na ye garde mwana nga kuna tala ali kamba garde mwana te na tala ka ande photo nde buma ngai tango na moni photo na koya na mabele motema na oko kalisu te labi nzambe pona nini nyoso me ote makila na yo moko osala yango bo te na bi wana se ko zambu tute c'est que za mutu te papa nga na boko li bana baleki na ngai bano balobaka ke azana bana 4 5 bana ba petite sœur na ngai na boko li bango bazana libumu bebe ti ba kodi ndenge baza mikolo wana ti ba mama na bango bazwi ba mabala ba bali ba boti bana na bango mususu star ke ba toyo okoma na kata ba emotion parce que na lingite e komo emotion to komi sikoyo te emotion na sens ke komi osala
passé à Mobutu. Nous avons un premier dossier dans le tribunal de l'expliquer. Nous avons un Kambouana. Nous avons un tribunal. Nous avons un monté à Rosungabiso pour que nous avons un monté à Rosungabiso pour que nous avons un monté à Rosungabiso. Nous avons un monté à Rosungabiso pour que nous avons un monté à Rosungabiso. Papa ya mwana jija, c'est bon, je donne la garde de l'enfant na maman pour maman. Il faut azala na maman na e mwana fa vanda nesika ya bia vanda nesika o eza seni ba français ngonde ba mindele ba lobaka bino ka rende boye biango ba jija tangi tangi ba makambu na ikuna bangolo kuta ba yaki nango ekwe na mai ba yako memela juge dossier oyo bozomona. Batu bazolo ba ke Claude Marshall a pesa nga passion alimentaire na zwa kambongo ya Claude Marshall te a pesa nga passion alimentaire te pona kabwana na ye na zalaka mwasi na ye te to kabwana bandakala ezalaka erreur ona salaka na vie oui ya kobima na mobali wa zaki marié na ye ba kitenza balimbi sangai na ye ba kinanga ite tangu na ye ki koyeba na boya ki ye na kabwana na ye to tikala na ye lisolo ya papa na mwana et puis ezalaka pe mikolonyo sote ya lisolo ya papa ya mwana nango. Faut oyo ba yena mukanda oyo apesa nga s'enfronter na mona ki fimo ka loba ki Kevin nga zo vivre malamu zambongo o ba pesa nga yango mukanda botanga ngo bande konanga elobi boye yo mutafo ya li français me ka osunga biso oyo nazo mona deja a ba komi procès verbal de constat d'indigence bar tout ça mais le colo commis division urbaine des affaires sociales et solidarité nationale nazomona ba komi l'an 2012 25e jour du mois de septembre ma Karine tout ça namoni awa acte action sociale tout ça namona matricule belé quel est bon avis de l'assistance sociale. Oui, l'assistance sociale. Incapable, Azali, ce qui m'a fait. Azana en mesure de assumer d'abord. Assumer responsabilité à moi, na colère à moi, na Azana en mesure de parce que Azana chômeur. Balobara chômeur. Azana chômeur. Fonctionnaire, ce qui est Azana chômeur, Azana moussalate, bota la koutou, oyo ndenge l'état moutesunga qui est pour foutre la justice. Voilà ce qu'on va bosser avec les producteurs, Azo produit ma musique et belle. Bah, comme il boye. Namoni. Ngana ebisi bango ngape nazana ngana besoin mbongo te nazaka na besoin garde ya mwana ngaya en 100% ngai moko. Loko de sanga moko ndena ko lesa yi. Ngamo ndena ko za charge nena lingi pe ngana nazana na garde dans 100% na makambu nyoso tu. Mamo Liv Kabila. Joseph Kabila tala bato za ngina bona régime. Tala bato ne ba sarai na ko mona yo. Kanga photo moko. Ayeko koma mena kache o jugement juge ayo ka kine pe ngai te. A lobi a rozo charge juge a commis montant oh la passion montant papa sera moana a commis que moana soka comme na age ya rotang fa tangi sa moana a commis makam na bango bakomaka mais je te jure Roger natika la Hollande papa moana ngate pona makambona parce que na yebi ke aza mutu et a compréhension et aussi mbate donc a remanga ya rolinga a memanga la banzela moko boya bana repesa nga ba condition moko boya bana repesa nga ba nini moko boya oyo nga la rolinga te na ko accepter te na tikai anya on est solo et le kaki yango wana na lobiango kapona ebisa muto a le kaki alobaki ke bopesa nga passion alimentaire bopesa nga passion alimentaire te botala mukanda bokoma kabino moko que vous avez ma coquille, vous avez la raté, vous avez mesuré et vous assumez la responsabilité de la santé. Moi, je suis là. Merci, je suis là. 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 Pourquoi je ne suis pas ma mère? Je suis là. Je suis là. Ezamba la liboso tenga na kutana mama cha na mwana. Yo zalaka mukolo oyo mama cha na mwana zobenga nga wana nao tozo tambola nao na Aisha. Wana kutu na komi na makamba ki journalisme ete na zaka na kopi na ngai na zala nani na ba vie kaka ya ba nini to tambola ka. Oko. Ngai wui, a insista. Yo kutozo ebisa nga ko kende te mtia na mwana benga nga ke. Iyaka mama to solola na kimia na ndaku.
Roger Mutaboya est une star. Kokende te ba mère na bazaba ba faux mère. Mais copine na ngato zakina ba kende kaka yozo pe kisapwa nini tika kende ba kosola. Bango mutubaboya. Wana sikotanga na koyeko yebake abimaka pena mama cha na mwana. To vandi na ye. Tobandiko solo na mama cha na mwana. Tobandiko solo na mama cha na mwana. Ngana yeko expliquer mama na bia cha na mwana. Na yeko expliquer mama cha na mwana. Tala problem na ngai ezabo ezabo. Ngai ninge na za na lingi na ngate na ebisa ya. Soki aza mutu aza na verite. Alo ba verite na vanda na ndaku na ye. Na veranda na ye to vanda ngana ye. Na ebisa mama ngana lingi na ngate Claudia benga kangai. Na lingi te benga kanga na telephone na nga. Na lingi te na solo la kana ye. So ki azane lo kwa muko sala pona mwana asa la kayango. Mbala moko san keto za la ngane a contact. Na lingi te. Eze ere na sala ki ya za mkolo. Azo sala vina nga nenge na zabu nga pi na zo sala vina nga yi. Ndenge na zabu na zo prepare. Wala siko tanga wa prepare mariage na nga. Ndenge na zabu na wa prepare mariage na nga yi. Na zo prepare makam na nga na zana mbani na nga na osa la vi na nga yi. Na lingi na nga tena zana na kontek na epo mbalo na nga na balape. Kisa kinga na zana na kontek nyoso tuna papa mwa na nga yi. Na ebi sike na lingi na nga yi te. Yo meka kotali saying so ki nga yi na ntimi kwenye a. Paske na zo zwayo mamo. Na zo zwayo mbanda na nga yi te nini. Tepo nga na ito zana na relasyon moko te. Nga lokwa na zana na motema kaya kibomo na motema ya malamu ya kukanisa. Na mutu mabete na zuye mamo na explique ye ba problem na ngai na explique ye ba explique se mama ngana lingi na ngai abenga ngati na niko sana na contact na yete aki paka mwana na ye ngana zo bala na ngai kala mingi te to solo la kana mama mama ebisinga akosunga ngai na ndenge na kenda ka wana na kei to bandaki kokutana na mama to kutana na mama otela mwana na salon na beauté chinoise. To vana nga na vandi awa mama tena mwana vandi nga mutukudi na yaka na kutaka e na pese mwote to sololi avandi nga na vandi ba osala nga mandaka. Ezate ki to salaka soki binemi no. To salaka binemi teke po bobo na mkulu wana benga nga yo na kenda ki po nani no. Po deja benga nga na kenda to vanda to solola. Voilà. Nga yeko benga nga ya ngona ntima ki na kanisa ki karake ezapo na kovanda to solola. Alor ke wana turu ezala ki ya piyej ya koluka kosala nga emabe. Yango moni natika ki angote na kenda ki ko denose wana emisyon. Voilà Anya to silisi lelo na mkuse. Oubye. Pardon, ou bien on tient de la vieux Roma bien là, appel car enregistré. Boyoka, à Benguinga et Nakobanga, Nenge Batindaki, Jean, ya Aner Bayer Koluka, Nabamindu, qui est tout, à Banga Kimwana et Batou, Salaki Skandan Nakatia Studio. Donc, awa na zo ibiso lobi na zakina ba avoka na ngai, oyo na kontata ki tango likambo ye lakinga. Hier, karata on na zakina bango, bazaki suivi par Jean. Agent secret bazala qui suivi à maître avocat mutazoi bisanga bazala qui suivi na ba agent secret na quête moro boy et ça qui vraiment très suspect. Donc moi aussi je me sens en danger là, je sors, oui je dois sortir, je vais pas me cacher, je dois aller laisser mon fils à l'école, donc mon fils doit étudier parce qu'il a foutu un bon rebelle. Donc que la justice soit faite, justice c'est ça la moussala nango. Bah, trafic de fluence, oh, il faut aussi la nambo kanabiso, état de droit, et ça la penza moussala nango. Ndenge ba ibisa ki biso état de droit, ngai na sala ka emisio pour na finga moutoute, parce que na respectera moutounio soto za la moua na moukio za la moukolo, na respectera moutounio soto, na fingi moutoute, na critique moutoute, mais na lobi ba effet, oh, et salami ya solo makambu, oh, et salami, pe et salami banda depuis 2015, donc fin 2014 makambu, oh, et banda, je crois. Mobile oh na balaki donc ceux qui azana moté mama là ceux qui azana vérité a koki pe ko témoigner parce que a mona ki pe ba makamususu oh le kaka donc na sala ki mo ba nemele oh to solorana papa moi na ngaité tanga na balaki donc na koseli mutu likambuté oza pena posa ko kosela kosela mutu likambuté na za pena posa ko kosela mutu likambuté. Émission nga bomona ki ngonde ngeza la keza ki vite fait yango bomoni lelo na ekola ki sabino appel ndenge bandaki na soki appel na solola ki na papa mwana na kati ndenge na explique ki bino na ekosola na mama cha mwana na longo na ntimiko ya ndenge na yaki wana epai na yena nyoso tu o yaki kulika wana na kosele likambute na zape na bezo ya kokosela likambute bate mwana ngai o na tangi lisusu ezali magistrat cha mala o azalaka na dossier o depuis 2015 Oya bandaka dossier o maître Tony Mwaba oya bandaka dossier o depuis 2015 oyo na longola ka bango na dossier na ibisa ka bango te boti keza makambo ya famille na tie di sous témoin nga ezali honorable
Eliezer Tambwe Mwamba oyo azalaka na ba video ya ba menace ya dossier mwana kolo lupango pe ba photo ya ba menace ya dossier au depuis 2015 na zoe bisabino bota na ton nyo surtout na zui ya kozala silence ya olobelo kote ba temo na nga la tie lususu ndeko Mike Mukeba azana kati ya boloko bo ye azakuna to yebite to kosala nini et puis na tie yo pe Roger parce que oyebi makambo bien ndenge banda kana ba appel ya kobenga ngana ye ana se présenter to luka solution à l'amiable oyebi yango bien eza kutulika marobombe la hote donc ba témoin nga e bango na ba témoin nga lisusu ina ba menace ezali mutu ya sécurité ah ba ke luka nga ya na sécurité da deux ba tumoko ba agent secret ba ke luka nga mutu ya bisaki nga yi papa jamu ya sécurité ya bisenga mère na bomba ke na bisaki ozala na bisi bango ozala awate. Donc je me sens vraiment en danger parce que batu o ngai na zuli kamuna bango o ngai na kana kiteke na kukaya ko zuli kamuna bango bazali batu o bino bozo kanisa bazali te. Voilà. Anya, merci to banza ete bulandi ba vérité nyonso ndenge auchikoloba. Merci na mona mukolo pango Eliezer Tambwe. Merci na Chic Monde, merci na Soda na pisi chiki tombote Chic, merci. Saint Thomas Buka Sabuka Mona Buka Kwikila, Evangile Ekotika Laka Bongo Soko Moni, Ndima Soko Moni Te Kondima Te Biso To Moni, To Yebi Ango, Yango To Saeli, Evangile Saint Thomas Buka Mona Buka Kwikila. Merci na yon de Konanga, mes condoléances na belle famille na yo, Zumatanga, To Zalawana, Korzo Bima Mardi, Selon Sango, na wakaki pa Piskas, na wakaki pa Piskas, na wakaki pa Piskas, na zo pe ba news ango e zane nini. Merci na bayi mboka nyonso na kobosa na bongo te ndeko Zoro Mabiala vie Zoro Mabiala na kobosa na bongo te moko ya ngai ke emission oyo soki pe na bino diaspora bokulanda blo na sentiment botika hein nono ba diama au petit cer na yo bo se mobiliser en tant que basi ke na ebisa kabino ya nyoso bano sa biloko ala muka na bano ebisa bino masulu ala muka eza masulu lala bongo te wilie bongo te toka e ma joli na lelie ah wilie e toka na sengi pardon ko sala bongo te bana kongo bandeko na ngai tout. Je vous demande de vous abonner au Somba Décodeur Wana. Mbam pour la route à la tout Yamboka pour vous aller informer à l'heure. CPLA TV. La bande de CPLA TV. Décodeur et CPLA TV. Ma chaîne tout ya Kinshasa. Ma chaîne tout ya Congo. Ma chaîne est belle bouquet na écoute sur les nyons. Ma clip. Tant aux autres ma bouquet. Donc, comme information, il y a mouka, il y a politique, il y a culture, il y a sport, il y a santé, il y a nyonso. Donc voilà, idéologie de la CPLA TV.